à ceux-là qui aiment le Seigneur. Avec notre chaîne de YouTube que nos bien-aimés ont mis à notre disposition, c'est encore un moyen qui nous permet de vous atteindre partout où vous êtes, à travers le monde. C'est la raison pour laquelle je vous invite encore de s'abonner massivement dans notre chaîne YouTube ici. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne de télévision et vous allez nous suivre à tout moment pour votre édification, pour votre bénédiction et pour votre croissance spirituelle parce que les jours sont mauvais. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous massivement pour la gloire du Seigneur. Amen. C'est la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, l'évêque Joseph Kwezongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Zamba Pambolayo. Toye ko clôturer. Menzamba ko sala biso bolamu mingi na tongo alelo. Binanga mena bieti. Oyebi papa lobi eloko moko alobi même ba diplôme ozana ngo eza grâce. Même ba diplôme ozana ngo eza grâce. Nazo réussir vi na mayele na ngai. Te ezali kama mayele te. Hein? Na koma examen d'état en 1992. Centre na biso zalaka na Institut Frère Hilo. Salamat physique. Alors Deka ezalaka balobi na biso il faut pesa moi ba mbongo po to futa professeur na biso moko ya mathématique azalaka mutetela na ebite soka azaka tilelo sangisi ba mbongo to futi prof mathématique to engager professeur na biso moko lokola mercenaire. Oui mercenaire yebi soko tanga classe yebi to engager prof na biso mercenaire to ici bambongo bana 6e to pesiye tango to koti na salle examen d'état jour en mathématiques je vous en prie tout le monde ba question ekweyi on dirait uti na lola on dirait to tangela ngona classe T ba question ya somo to zalaki na mimoko wana za makasi abimisi ba item nyoso e komi na maboka prof prof atekije na ye na église ya bakusu. Vous voyez l'église ya bakusu hein? Église catholique. On est esika prof asaki base arrière na ye. Mais ngai na ye bi eloko te ke biloko ese bimi. Bien aimé, na bandi ko résoudre ba exercice mathématique ngai moko. Na ye bi eloko te. Na répondre na kamati na tie na ba item. Après professeur aye comme ba benga ki ba pesaki biso ya code ba lion na oki mutu moko kuna lion série D ndeko ami wana to fanda ki na epeme na biyo za zoba biso za ko zela biloko yo rempli déjà item oza bololé okweshuwe ndeko wana si na remplir tout item et pinga surcharge te. Bien aimé, na silisa examen mathématique na bela fièvre. Ya somo na kenenda ko fièvre ko koma na kota na chambre na lala na moi. Ndeko ami wana tango tozobi malibana baza tala bolole oyo. Ozanga mutema munene pressé alaka 20. Nakata salo ya biso bana classe na biso tozalaka wana 5 po bakabola ka biso basal mususu mais bana salle nanga tozalaka 5 ndeko likamba ko kamwa résultat ebimi examen d'état ngai motoyo nabimaki bolole na salle ngai bolole nazwi 56%. Hey pe tozalaka 20 étudiants Tozwaki diplôme d'état 14. Sur 20, tozwaka 14. 4 oyo barata bazana auditoire na ngai. Bon, siko tolo bezanini. Non, entre nous tolo bezanini. Na kei na université. Première année, ba poser biso interrogation ya droit. Ba lobi interrogation eza dispensatoire. Soko zui yango obiki na examen. To fanda na mimoko.
nazokoma. Habitala awa eza makamba ki pasteur te. Pasteur na église. Awa fongola miso. So saleli ki pasteur awa ko souffrir. Kabi problème exactement tika ngai quand même na répondre. Na répondre. Ami wana tata mukolo nazo mona ye bazo pese ba papier oti na gauche ye. Atie wana monsieur oti na droite atie. Ngai na répondre na remettre. Alobi na ngabi oso kweya au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien aimé, professeur a éco proclamé bando va dispenser na interro comme wa liboso ya ngai. Nathalie nalobi ngai lokola na sawa. Nyoso ya ngai eza grâce. Ya ngai eza grâce. Nazo continuer na série ya ba témoignage pour na bato ba mayele na ngai. To comme na session na IPC. To bandi ba session mukolo to sa l'examen ya informatique. Nazwi sango maman ya botinga kufi. Nazana nzela no ke l'université ba maman na nga kufi. Na bandi ko lela mena bité to za quand même un examen. Na komi na salle examen na okoka ko komate. Na kamati ka kombo na nga na remplir. Nazwi feuille na remettre. Na bimi na kei. Na biata na deuxième session na ko zonga. Nzamba pambola yo. Bien aimé. Ba eko proclamer na répondre na salle examen informatique té. Na tiaka kombo na remettre. Tout na nga na zo combien? 18 sur 20. Nzamba somo na ngai évêque azawa na oti nzambe témoin. Na koma examen te na tia komo na remeta feuille maman na nga kufi mais mukolo ya ba proclamer ba résultat na ka ko bua ka misu na bi mais ba résultat ba proclamer ngai 100 points informatique na mon informatique ezalaki cours na zo ba points ko leka ba cours nyos. Nadi eza nini? Soki yo lingo ba très pauvre mère a selinga examen. C'est la grâce. Nyoso sana ngona vie ya yo moko isati. Tout est grâce. Tout est grâce. Oza mayele te, oza kitoko te, oza na chance te, eza makambo ya grâce. Alors, nzambe soka saleli yo grâce na vie. Otika nzambe wana te. Kabwana nzambe te. Tamasela kabatongolu. Ozalaka na kati ya critère te. Nzamba sélectionna yo. Ozalaka na ozalaka on a pris ba critère te frère. Nzamba sélectionna yo par la grâce. Batomosu ba kufi le loto leki bango na eloko te. Bango be bazaba tamasumu koleka biso te. Mais nzamba bateli biso. Tout est grâce. Olobi na ngamena bien. Na lingi passé Jean-Marc a sali sabiso na lecture. Luc chapitre 17. Et ça verset to bien très bien. A kotangi la biso verset 12 pe asuki na verset 17. Dans le Luc chapitre verset 12 à verset 17. Comme il entra dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Et se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit: Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'il y allait, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus prenant la parole et dit: Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Acclamons cette lecture. Merci. Oyebi, patebele bazo souffrir na vie. Donc ya zate ya lokaye. Hein? Ezana bandoki musuba koma komemaka bangambo na likambo ya salite. Oyebi soko zalaka muyibi na kati ya ndako. Bato musuba bando profiter na simano ba yibaka. Po ani yoza officiel.
Yo zo mikanda, yo za na mikanda. Nzamba pambola yo. Na bande ko fanda pa na beau-frère na ngai na mbandaka 1 avenue Kota. Mobali ya grande sœur. Allo beau-frère azako sana baralimawa. Amona ina radio écouteur moko ya kitoko makasi. Tambola kana ngo soti musala teba écouteur azoyoka. Allo na koma ki na posa ifona yiba radio na beau-frère. Azako fanda pa na bango. Mais na koma na posa na yiba radio na yewa na écouteur na yiba ngwe koma ya ngai. Mais na comprendre que na kati ndako na zanga moko seul garçon. Soki na yibi eko reverser. Azaki na cousin na ngai moko aza mu yibi reconnu na famille. Famille nyoso ba yebi. Alors na keko benga ye azofa na mbandaka de. Na keko zoya na lobi tokende pa yaya. Abandi ko boya lobi ngai na likuna te. Grande sœur alinganga na ndako na bito kende. Esa eloko te to za famille. Na simba ye me loko na bengela ki ayeba te tilelo. Na ye na ndako to fandi grande sœur so babi yo. Oke ko mema mutu yo memi na bi yaya ko umela te ko kena bi yo. Oke mema mutu nsoka kop na ngai moko. Na ye na ndako ba possible loko to lié mais ngana beti les opérations na je écouter à beau frère pas na poche na leki. Tango na kei na poka beau frère uti musala ye abandi ko luka écouter grande sœur benga bi omoni makambo memeli ngai. Omoni makambo lukelinga na ndako moto yaki na ye ayibi écouter omba na ngaki na bi en tout cas cousin nanga ko bongwa na tebe. Cousin nanga ko changer te na vie. Na bi yaya na landi nzoka na landa yete. Eza na maboko na ngai. Bien aimé, bandoki musuba memangambo ya pamba muta lokaka yo azati. Eloko ezo salo sala bo ezali ingratitude. Loba ingratitude. Moto nyoso andi makabolamu ya mutu te, même lola eza contre ye. Loba nanga amen ko? Mobali abali yo ationa ndako. Honoré à l'aide de alliance. Boboti bana bosala foyer. Bobalana na nzoto mena molimo abala yote. À tout moment obimaka pona ko sisa le poso libanda. L'ingratitude. Soko moni mwasi atonga ka mobali. Aza na problème ya komona ko ya aye mon bébé. Otiko sili sanga loposo po moni ngo benga ton bébé nzamba soko moni mwasi moko aye malemba yeko luko biso makama mobali na yo o na mona ki mobali no boybo veut dire mwasi wana moni yo déjà za la kazoba a José yo a comprendre que ça léger Mona mwasi aya sisi mobali loposo na masolo a chambre undenge zawana atele makasute atele makate mobali na zakoka te asimba ka babekite atele makate na ni mutu atele makate bozana e bana 6 bana ngoya nani po ya atele makate hey eza basi mosozo luka mutu akufa frère salo yo zana mesira ko sala oye tikala nzambe mwasi mokote ba ko satisfaire na sia moi lokola nzamba satisfaire mwasi te nzamba sali yesuki aboya nzambe asombi ya kosomba pa hey nzamba saleli ya makiki azui gilet ra akamati ya kotia pampa aotamba loka ba faire kombi. Hey, moto nzamba satisfaire te yo nani pour satisfaire ye. Alléluia. Nzamba salie manzaka kitoko. Akope ko boko lango yemile ko leka manzaka ko plaquer. Mais ya boyo ya nzambe akati ya nzamba zuya ba plaque ba kopal. Taya. Hey, na ibisa bande ko nanga mibali. Ozana makoka ko sala. Bisiko suki suka nzamba banda.
Po Bible besika maele moto suka nzamba saka nini? Abandaka. Ngai na suki wana. Na suki na okufa te bandi yo continue. Alléluia. Il y a les ingrats. Il y a les ingrates. Bon là mon nyos bako sala na vie. Yango nga na koma na habitude na église na biso. Bato nyos wa sika il faut bazwa bango ba photo. Et pas biso dans wana so ba bibi no mbala liboso boye na église boko fanda boy. Photographe aye. Check. Et côté na archive. Côté na archive. Total état oyelaki. Na musalo nzamba ko sala ona kati na biso. Bongo soko wangari na maloba photo na wefunda yo. Oyebeza na bato musuba zawa. Soto bimisi ba photo ya la grâce. Il y a 1900, 2000, il y a 1999. On dit matin que ça y est. Ah! Au moins on a veste, on a cravate. Au moins on a robe à bassin. Mais 10 ans passés, 5 ans passés, on dit matin y est. Lelo zamba mukola suka na ina yindi si après na kenanga. Oye koya. Aiko yindi sa lelo poza clôture. Na opeli sa monte après aller. Tout la mouisse. Zamba pambolela ngayo. Tout a voisin loba yo kondimaka nani na vie, yo kondimaka nani. Hey! Bien-aimé, Yesu azoleka. Tango azoleka. Dis les prêts. Bato ma 10. Babimi na isolement po bango babimaka te. Ndeko, babimaka te. Bafanda kana isolement po maladie na bango eza grave. Bato babengana bango ba souverain sacrificateur. Babimisa bango na ba famille, babimisa bango na ba foyer, bakenda kotika bango na quarantaine. Pe bisika boza na quarantaine, bozela kaliwa. Même si on biki kotika la kuna pour maladie wana. Ata ozalaki na chéri na wakolingote sobe lèpre à l'époque. Aussi. Ce sont des laissés pour compte, pasteur Jean-Marc. Des laissés pour compte. Les oublis de la société. Ils ont été mis en quarantaine, loin de leur famille, loin de leurs femmes, loin de leurs enfants. Et personne ne peut sortir sans la permission du sacrificateur. Et cette permission ne viendra jamais. Batika la kuna en quarantaine. La vie a passe. De comment on va aux alaka en quarantaine, hein? À chaque fois on a quarantaine au niveau de la famille, hein? Au cours de 2 mois, on va visiter un membre de la famille. N'a pas besoin de solo. Yo alaka oublier de la famille. Ba pesa ko chance ko zala mutute. Ba komi ko bengo yaya le lopo nzamba sali quelque chose. Kanisa bisika nzambe alokota yo mama, mon frère. Yo salaka balongoli yo mayanti, balongolo mayanti, pakoli pilipili, obandi ko ganga. Lelo makolone kota na ketch. Tane ko koma munene po matana tukutuku. Ko bosa bisika nzamba lokota kayote. Et c'est notre mutwa. Tu étais l'oublié. Tu étais le lépreux de la famille. Moto apesa ko chance na vie ya zati. Lelo ba koma ko kamwa yo po nini? Nzambe soka lokoti eloko. Il faut bunga ngo. Nzambe soka zimutu, il faut bunga yi. Lépreux wana basela kaliwa. Basela kaliwa. Bakanga bango ba bangonga na makolo. Soka zako ya na distance boki ngo bobandi mbangu. Wewe biango? Dosuko kango bien. Wana nini? Lépreux. Allez, kolingata olmona ina nute banda mbangu. Tango baoki ke Yesu azo lekabi lelo oye koya. Cette fois-ci ou jamais. Nous obimé la moto pour basangone bakufaka nde makolo. Bazaka na maladie mais matoi. Banda ko yoka. Ba comprendre que Yesu osala makama minene. Mais ba comprendre que lokola leki na nzela na biso.
cette fois-ci ou jamais. Oye koya, ba telemi na distance. Yango na moni ndeko moko na mission na Kinshasa. Ba pasteur. Ngai. Ozana corona na kuchoma boko. Ngai ben betaola. Yesu kutu mona nzamba mona ba lepre na distance. Ya zalaka nzambe. Pourquoi touchaka ba leprete? E ba kesa maladie a somo na musika na distance. Bazoko ya sam abina osambe apona bikande boza wana. Bokende komila kisapa ba sacrificateur. Wa nini? Azobanga contamination. Siko ngai ndekoba. Natia moto corona mabaka, nazo corona, natika mwesi na ngana bana. Et comme ça le matin. La prière na musika na bambi yo guérison, allez recevoir la guérison au nom de Jésus à 100 mètres. Na musika. Le Bible kende komila kisapa ba sacrificateur. Bazokende. Nano ba comité. Nanzela. Babiki na maladi yo bato babikaka. Hey. Ba comprendre que babiki. Nefu balobi kende la madame. Tikali ko bala na absence na ngapo na beli akanisa ngana okufa. Na okende la madame ako sentir ngai lelo. Musolo bingai petit frère abotola nga parcelle ako sentir ngai lelo. Musolo bingai lelo na okende ko vancher. Mais moko na bango. Alléluia. À comprendre que non. Guérison est ça par hasard. On était allé se voir chez quelqu'un. Il nous a dit d'aller se faire voir chez les sacrificateurs. Donc, l'ilobana yesu wana la chaki na vie na biso. Et jouer rôle na guérison biso tozui. Ngai na kokende pa ite. D'abord, na kokende ko pesa merci. Et pas na Jésus parce que je me suis rendu compte que ma guérison vient de sa parole. Amen. Mais neuf. Mwana bendana. Bakei babiki, ba sauter, bazo komisa nzambe. Bazo sepela na musika, mais moko lobite. Matin na biso aleleza wapi. Yesu amoni bango. Abibo zalaki combien? Amoni moko. Abibo zalaki combien? 10. Oh. Donc nakati 10 na bino baninga mususu ba abikite. Abi non biso nyoso. To biki ndengo zomo netana ngai tana bango pe la même chose. Yesu atali ba yekoli na ye. Abi sur 10 kaka moka. Et en plus azanani étranger. Loba étranger. Loba makasiko. Tomula mungongo. Na lingala nini? Tomula mungongo. Loba makasi mupaya. Loba su mupaya. Yesu alobi sur 10. Kaka mupaya oyo. Nde aza reconnaissant. Omuna mutabongoli mutema 1 mois. Mais à côté na la grâce. Alobite na kota na ngana ba église na kota ba église mais oyo c'est une autre église. Ndamba pambola yo. Ba ya bayaka na moto asika. Bato akala ba mesana. Bato akala ba mesana. Bien aimé, ba mesana kana église te, ba mesana kana pasteur, ba mesana kana mateya te, ba koma ka muto akala na église eh. Omona ba chantro ba yemba kala ba koma Omona bozo yemba façon ezoko ya kozwa micro omona micro ezako Yesu nkolo yeah ba mama kuna bolo ba ba frère kuna bolo ba kuna bolo ba tellement mesani akomi mutu akala akomi muninga nzambe
camarade ya nzambe pire master nzambe nzambe azala master nzambe azala tata. Hey, nous comment on a si quand même pour la micro église hein, avec beaucoup de respect. Azu micro église hey, batominga si comment on a même pas matalikolo azu banga. Mais bato akala, mon a kilte sili. A messana passé Jean-Marc. Si tu es évêque, au copé c'est évêque mbote te so bandi yote. Au copé c'est bonjour mais ko simba le boka papa te yenda simba ngo avant. Et ça ba notion élémentaire ya politesse. Au monde même bana mike bana. Amatia wapa. Malédiqué. C'est na fille mwana yo. Comment mwana no bana? Toka muta sika nana sana sa telemi. Nana sana de sa telemi yoka mutakala. Malembe frère, malembe. Église na biso malembe, biso ba o batoto bana musana na totika. Totika po anini? Abandi makamutute. Bien-aimé, to sala kabola mutepo mutondi mayo, to sala kabola mupo nzambe amona. Yo luka kabato bandi mayo bakofuto eloko ni. Hey! Balobi keba ko sala bolamu po bato bamona pe bafuta yo. Sala bolamu pour ton père qui voit dans les secrets. Amona bolamu na yo. Bolobi na ngamen te. Bien-aimé. Oyebi bato ba échouer na classe à reprendre année, ba fana ka mingi wapi. To mona ba opesa cours. Ya zui lokolo atie lokolo. Poani. Eloko ba opesa wana azana. Kasi yango eko esaka yoti. Okoya pe susi. So comment moi tazo finga école à rater examen. École à mabé. École à salité. Ils en ont norme école te bakanga. Pour zuité. Bakanga école pour yo zuité. Est-ce qu'avant ba to bazwakate? Après ba to bakozwate. Yondo za na ba difficulté à mutu. Tika école ba to kimia. Mais bano ba sui. Même ceux qui bat les autres bêta, équipe va gagner. À mon avis, nous sommes coupables d'échec. Arbitre corrompu, terrain, les acquis malamouté, ba pelouse, nous sommes koufa, poteau, et les kaki mounene, balé, et les kaki. Les poteaux étaient gaillards, les ballons étaient demi. Le collaborateur, na FIFA, aza coupable. Na Fekofa, aza coupable. Na Félix pour Longwa. Félix a Longwa pour bango ba échouer. Pour équipe na bango poli faut Félix ça nini a Longwa. Mais mon examen d'état a sepela en école. À l'aise. Bato la grâce est pas mbola bango. Yo baza reconnaissant. Batia kama kele la mingité. Somoni muto biloba loba. Azana problème na mutute menanza nanza. Jésus a tourné. Où sont les 9 autres? Bazawapi, kaka étranger, ndeko, bapaya ba servir nzambe kitoko koleka bancien. C'est pour cela il faut qu'on protège ba nouveau. Ba leli saka bébé na ba mikolo chambre moko te. Bébé a 6 mois. Aba grand frère il y a 14 aba 15 ans. Ba ko la chambre moko. Kwani? Pasteur Jean-Marc. Il faut kabola ka bancien na ba nouveau. Bancien musumi tout est bébé. Ba ko bébé sabana mikyo bazoko ya sika. Mwana muke par rapport à agité. Mwana muke par rapport à agité. Par rapport à venir na quatre église à la grâce, il y a la grâce. Et ça la bato musoa bina makamote ayesika. Mais yo komi lokola historien. Historien. Nana tindi yo. Abi omoni sero na frère. Zela ba lekana ko yebiso. Omoni maman yazo kita na moto, maman yazo kita kotala bango te no ki ba ko yeba. Maman yazo kita na moto. Maman yazo kita na moto. Zela soka ke tala est bien. Tala est bien na ezali kamoko na ko yebiso.
Le bas makasi, ah, je sors. Soko lingo longa na classe. Faut pour naba mi o ba fana kana kita liboso. Asaka bana maye. Soko lingo longa na classe. Pour na bato bazo longa. Bato bazo kende liboso. Pe plupart bana maye le ba déranger kate. Moi si malamu alobaka mingi te. Moi si malamu okoyeba frère, ozanga ngate mais non peso signe. Koyeba moi si malamu alobaka mingi te. C'est un grand signe. À cause on a des défauts naïe, mais ça parmi les critères à malonga, moi sur le bagamingité. Yami balé azaka na ba camaradité. Moi si akobala yewana, azana ba camaradité, alo bakape mingi, azala kape na course na batute. Moi si akobala yewana, akanisi alinga yebana na molimo biloba loba. Akebor koloba mingi ezo kitso valeur ezo sili sayo teneur ya bumama bayeba yo mona bato baso abi zela leka aza moto biloba loba ba lekisi yo oso comprendre que obengani camarade te bango ba se retirer moko sima moninga batiki yo moko o bato mabe bakima kata ba bengani bango te non bato wana ba bengani moto bengani bango eza yo za moto mabe ese na tongi moto c'est à calme. C'est à kobala yoan. Bolingo bandaka na lisolo papa, lisolo. Moi so lingo bala il faut bo sola ka mingi. Beaucoup tanaka bo sola ka mingi. Beaucoup tanapa na kendeka na ba hotel te. Pani pa mena mai na libonga bralima. Boko la koka na bino moko bo c'est 4 heures du temps na koka na bino mo 4 heures du temps. Tu dever boka bola koka moko nana okanga bino. Ana kenda ka grand hôtel na ke grand hôtel pour le man na pourquoi dimanche na si matin na ke kuna pas na sombi koka moko ba cha citron na melango depuis 16h 22h et s'il déjà malili mena wana nena ko bengana ngai na consommer to na consommer te ngana kota ba restaurant minena ki sasa la ke melaka mai ya pamba mai nena ko bengana ngai sombi pa bango to na sombi pa bango te. Soko bala na vie bo solo la na e masolo oyo kana no ilobeli na ye yo kana biso moto abiloba loba ako kanga mutema une semaine 2 semaines mais 3e semaine ako kate oko kanga e 1 semaine 3e semaine afongwa mi alléluia. Où sont les 9? Obiki combien? 10. Mais yo mo paya. Ba paya bazo papa. Ba paya bazo pesa. Mais muto akala eloko asala ka pesa baso dimite muto yebi azate. Bien-aimé, la dîme protège les affaires. La dîme protège l'argent. La dîme protège la santé. La dîme protège les enfants. La dîme sécurise la famille. Tant que vous avez un dîme, vous avez sécurisé misala na yo. Vous avez un dîme, balimu isakambon on est na mesa wenzete. Yango tellement pesa kanzambe dîme to koma kotiaka ba pilipili na se mesa. Ono ki ba ko limu selanga mbongo. Siko yimu to limu isakambon azando ki abanga pilipili. Ndokelia ka pilipili te. Le contraire ba vrendo ki balula pilipili. Osomona vateka akamati mai asosopela yaki mboka na yeko luka na ndenge na ngai mai osani nani akobanga mai tela oya pesa kanzambe dîme balimu saka mbongo na ete et tout ce qu'il fera réussira okoba na muke et comme munene parce que tu donnes à Dieu gratitude senga mapamboli soki lipamboli bandiko ya oyibi na comprendre na te c'est comme si ezana batu mususu atina mapambo ya matin nous sommes à Mapamboli. On a fait $7,000. 7,000 $. $7,000. Costume à sikana cravate. Son lunettes noir.
Zomona moto akomi kopima bino na mbote après qui toli ngopesa bino mbote après qui tete. Komona nano kite site yako pesa offrande mbanga ke démarrer moto. Banda ko ba frère moko ko pesa offrande nazo teya. Na bi frère oyo ko sele matin ya to ko pesa offrande. Habite papa no pesa offrande azana na kota ko ke na bi offrande okende bisiko zo kende. Yo ka église mo abina yo no offrande no. Na tuli ba teske ngana sengo offrande ote. To comme na lero offrande ote. Nazo teya. Siko yo oyo ko pesa offrande pona la sakbito batoke ngai na lula ka ba offrande. Na yo na offrande na yo bo kende bisiko zo kende. Alinga bi mama bokilo na simbe na liboko. Mama mwasi na ye asimba bitala elobeli ya mosali ya nzambe. Elobeli ya nzambe. Lobana nga amen. Elobeli ya mosali ya nzambe. Elobeli ya tuna nga za okay wapi? Na miti ya parti politique. Kati prière. Parce que le meeting na bango leader na bango na otanga komone awate azana rassemblement na siège à partir na bango ndeko dama abokilo na kangi ya tiki ye kite silate tango yeke kuna na siège na bango masase beti na ba ubi ba séquestrer ba soda mi balé ya mura alors kanda wana ba oki sango ke bakangi ba soda mura na siège na bango parti alors sangweke na président série ya mokonzi wa Longwa atindi sikoyo unité ya ba mura bakomi bakangi porte bango batonoso na kati na moni lundi na tongo mutakoti na bureau afukami papa changa loboko na bishi ko komi ya ko senga boy tia te yebisanga likambo senga loboko abi big singa na liwa lobby na ko sengo bolimi sipo na beta ki libaku belle mère nanga big singa na liwa abi ya mina nga propre to sana isika moko akufi corps eza na morgue sakana kana moto te ko mise camarade na ote ko mesana pe na yete lobana nga amen ko mesana na yete ko mesana na yete ko koma mtu akala na yete salamu pa ya mikolonyo salamu pa ya mikolonyo so oti bikoro kula chambre na ye na chambre na ngai kangama soki na lingi na bima na moni abimi na zongi na kati na bendi porte na kokuta ne na couloir te pona respect même soki tozo kabola appartement na kokuta ne na couloir te c'est mon père na zongi sima ya leka ya tout moment sonne ko pese mbote na musika na baka bonjour mon daddy soka attendre nga loboko nga pe na ye kokoma na 80 ans na komone kaka na ozaka mopaya pa na ye na oza mutu akala te kolobi na nga mena bien te kolobi na nga mena bien te bien aimé ozalaka lépré na lobi ozalaka lépré ngai pe nazalaka lépré oyo na Jean c'est Jésus yo po ozalaka lépré. Oyoka suite ya 9. Oyoka suite. Ni ne komé la bango. Ni ne komé la bango. Maladie zonga. On n'a plus parlé de ces gens. Baloba suma solo na bango te. Il faut ça là, bakesa la bioma. Après ba se retrouver que malade sanine. Après bango boko ba misongi si na quarantaine. De konga na mona bato ba abandaki ko pambwama. Comprendre le principe en élévation T. Allez. On a français chute libre. Chute libre. Oui, bien présenté. Les forces en nature. Ndé na simi mouchoiro. Na 16 ans réclamé. Oui bien na 16 ans réclamé mouchoiro. Ceux qui n'a lâché ngo matalikolo. Et ça ni. Les forces à présenter. Tant on est sur mata vie à 16 ans réclamé chaque jour. Tant on bali vie à célibé zo réclamé mikolonios. Les kufa ozonga ndenge ozalaki
Soko zui musala via chômage et zo réclamé yo. Soko zui mbongo via mpiaka et réclame kayo. Et ça loi nature les pesanteurs. Samba pamolo. Ma sérieux zaka célibataire. Obiti le lobalo sokamo. Et ça le quoi ngam kona zo diplôme d'état comme on a bimi na kamwe. Obi na ngam on a na nzam. Ba mathématique on a makasi ngana résoudre ngo. Ai moto na résoudre pe na zo diplôme. Habité. Nazala voisin papa moko na ngiringiri tozane face à face. Papa on a mwana ne ya mobali. Examen d'état juif na 5 ans na 68%. Na mon niveau na bi viens félicitations. Nie. Viens félicitations. Moi na diplôme 68%. Mais papa zo se pelaté. Abi passage je te dois beaucoup de respect mon jeune frère. Peut-être sangali bakuta no kino manqué respect. Comment il n'a pas Abi papa limbi sangai. Akoti nanga après la ligne. Pasteur, je n'ai jamais vu mon fils étudier. Je ne l'ai jamais vu partir à l'école. Na yebi mwana na ngati le longa papa mwana na yebi na 4e année des humanités. Na 4e année. Mais là maman nezo tia poudre, bazo tsepela la barba, a eu diplôme na 68. Est-ce que mwana na nga wana aussi au sola na attend verbe moko na français. Papa mwana papa ya mwana. Aboy kondima ke mwana a diplôme. Zamba pambolela nga yo. Tout est grâce. Tout est grâce. Et ça n'a pas tombé sous bazar, même maman ya boti yo. Elle ne s'attendait pas que yo go bala. Dès que tozawa n'a pas défaut. Bali. Oh ngolute. Mais depuis yo bala. Alléluia. Ole kaboyana mbani côté kunde bangona. Osonga côté Abraham. Okenenzela sekri bangona na Basimani. Bakoma lokola Antonio na Donabé. Lokola Romeo na Juliette. Kolo makambo komi ya ba uniforme hein. Moi sinon bali batonga bilambe kokana hein. Mona bango batambola. Simbani. Frère, ozaki na ba défaut ebele. Ma sœur ozaka na ba défaut ebele. Yo zako ni matio ko bala. Petit ozalaka na miye baka bien que soit libala ngolu. Moto abali chez Nzambe ya lola. Na nzela ministère à la grâce. Pona nini orgueil ya boye. Na tango zo bota eza na basi moso akotanda kwa libala. 6 ans mwana zati. 7 ans mwana zati. 10 ans. Mais yo, pasali yo grâce. Zuizemi. Na pete nyoso hein. Boti. Depuis passer Jires bagane ko kunda. Ko kunda nani? Nani? Moi si ya pasteur. Akufi nani? Na kobota. Si ya passer agane ko bota. Na yena mwana. Bakufi. Bakundi mwana, après bakundi mama. Na césarienne. Mais yo boti bana 8. Na yo na bana no 8 ba viva bokoma 9 na mobali na yo 10. Pe yo ka zolo bana batabi ngai na bota na umela kate. Bota na umela kate. Ngai saka 2 minutes pa mona bimi. Ngai saka ngai umela kate. Esayote, c'est Jésus. Alléluia. Bamosu bazawa. Bana nyoto misato, césarienne misato. Mais azana yana bana ne ba césarienne. Bazana bomoi. Est-ce nzamba boy vraiment? Okoma ko traiter lokola eloko apamba. O semaine na l'église pour mali les amakasi. Ndeko. Oya yo kondima ndenge nini? Kondima mobimba elinga mbula te, elinga mulunge te, elinga malili te. Soki mbula eza na okete pona mbula. Mulunge makati na okete pona mbula. Malili na okete pona malili. Tuna voisin kondima no elinga klima nini?
Biso awa en Afrique tozaka na deux climats. Climat nini? Climat sèche na climat. Mais na mboka ba poto eza na deux climats et comme 4. Baza na automne, baza pe na été. Biso tozaka na hiver na tango bango non biso za na hiver te. Bango baza na hiver, baza na automne, baza na été, baza na printemps. Mais biso tozaka na saison sèche, na saison de pluie. Boka mari misamote. Ayemba saison sèche ezalaka pe saison de pluie. Na poto ba kondimeti. Na poto ezaka des saisons. Te on ezanze momoko local. Eza pona biso oui. Yemba kango awa. So que France ko yemba ndengo na te. Alléluia. À tous les amoureux de la SAP, vous qui aimez la classe et la différence, la boutique d'Aider mon parcours vous offre tout ce dont vous avez besoin. De vêtements de marque, de chaussures de qualité, de baskets stylées, tout pour vos cérémonies, vous rendre belle et propre avec nos articles. Ensemble veste, robe soirée, ensemble jogging, jeans, chemise, talons, babouche, sac à main, perpète, basket à un prix abordable. Sublimez-vous chez Aider mon parcours. Zambalinga Kabato Abopeto. Notre adresse, nous sommes situés sur l'avenue Lac Mouiro, numéro 77 dans la commune de Kinshasa. Votre satisfaction, c'est notre priorité. Bienvenue à tous.